Ale kumanga motema moto yaya. Vuguyoka kaka. Kinshasa Nabiso Kin eleki partout. KNB Kinshasa Nabiso Kin eleki partout. Kinshasa eleki partout. Mikuru neza bino pardon. Jima sala ilo karata kate. Ya ona benga yo. Jima mukende. Umela. Bana Kin. Ke bana jago zape so kuta nango KNB Telema. KNB Telema Kinshasa eleki partout. Jima kendi. Umela. KNB ko zape te so kuta nango check au Vandi. À travers la flamme par la com, devenant fort. Bon week-end, Nabino Nyonso Bandeko Balandia, magazine KNB Kinshasa Nabiso P Nazali na plaisir de présenter Bino rétro ya mokolo alelo. Lundi 12 septembre, tolakisaki bino ndenge bakino a réagisaki par rapport à ndenge bakomba komi sombe la câble à courant bango moko or ezali obligation à SNEL. Franco, yes. Orge Music, yes. Kinshasa l'équipe partout, magazine KNB, Toto Solana, na bakino ya ville à Kinshasa, na micro na biso, biso problème au monde et pas bandeko na biso à SNEL, ceux qui câble moko ezikito, eza ya kobeba na quartier, tout le monde a reçu sous bango moko ka ba abonné ba tu ya quartier ba komi ko kongola mbongo pona ko somba câble, alors que SNEL musala na eza que ceux qui le moko baby ou ezo concerné bango, il faut ba ya ko bongisa. Bat ba futa na courant normal, mais SNEL ndi azo pesa courant na ndenge sengalité. Par souci d'avoir l'information, par souci peut-être il y a pour repasser, par souci d'utiliser nos appareils, nous nous en chargeons, il y a pour somba, câble, il y a pour remplacer. À leur vie, ils savent ça, peut ba mon akayango. C'est un comportement purement irresponsable. Comme ça, na ndenge sengeli, au lieu que biso tout ça va dépenser wana. Câble na sima SNEL lié longoli câble wana batie ya bango ça bien te c'est parce que ça société na bango makam na bango ba bongisa courant na bango même ça c'est katani bana do somba basinga ba chei ba biso ka facture à la fin du mois facturer to futi courant mais comme ça que non mo somba câble ou ka ba technicien ba bongisa mais ça fait bien te eza normal te ba agence SNEL ba tekela bato câble aussi longtemps so courant et baby bango ne ba ko remplacer câble mosusu. Donc, c'est normal. Facture à SNEL, oui, que facture à SNEL est ratamoité. Facture à SNEL, il y a chaque mois. Azali censé y a ko remplacer ba câble na ba transformateur bisika o yebebe po ba consommateur na fin du mois ba kopesa kaka mbongo o ya taxaka wana. Oki ndenge bakina balobeli comportement ya SNEL na micro na biso alors ils ont malamu te pona bandeko na biso ya SNEL parce que chaque fin du mois ba facture ya que puis ba futa ba mbongo na bango. Donc s'il y a un problème bino faut ko yaka ko soit part na bino parce que mbula pendenge bandina ba câble ya ba michopo eza na balabala bana bato ya mikie bazo utaka ba classe soki sali ke mwana moko asali faut pas nyati ba place moko ya bongo o ba courant eza michopo libanda na ba mai monte ke o memaliwa na ba famille ba bon nani futa mwana wana mais bino na fin du mois boya ko tika facture bo ba futa mbongo alors eza malamu te boye ba ko sala musala na bino ndenge sengeli SNEL Kinshasa il est partout. Milliardaire chinois Cécile Chiao a 180 millions de dollars pour la mobile union so oya ko bala mwana na ye mwasi azali lesbienne wala peze elema oto la kisaki bino mokolo ya lenzi. Kobota elengi me quelque peu pour certains parents et comme à moment ya mawa, le milliardaire chinois Cécile Chiao Chengchun a acheté 180 millions de dollars en jeu pour na mwana mobile nyonso oyo akokoka kolinga mwana na ya mwasi oyo azali lesbienne pour na kozongisa ye mwasi. Il faut qu'on note que na 2012 déjà atiaki 60 millions de dollars mais mwana mwasi wana abwaki sa plus de 20 000 mibali oyo batantaki kotia litoi. Bana kin Cécile Chiao a fungoli cop au lieu que tant mususu obetaka ba devait loterie pour na state moi tour na Chine ekoki pe ko komisa yo millionnaire mais soki 20 000 chinois
raté de part na kin baya ya oyo babendaka beauté bafi barambe na vitesse oyo bozalaka nango on dirait 180 millions wana ekozwama na batom kie po modèle poudre ekofonctionner baya bokozala na Cécile Chao akotika kolela pe mwana na ye akobosa na kilesibienne banoko kope ya kokoma millionnaire yango wana olie ya kobendaka beauté ya ofele na coin Kinshasa eleki partout. Toujours le même mardi, Tolakisa Kibino Ndenge, politicien mingi ya minene, émergent, sans kozala, aux côtés de parents la bango selon Émilie Lanaise, journaliste et à Le Point. Na ouvrage naïe, même les politiques ont un père et si leurs enfants expliquaient tout. Émilie Lanaise, journaliste na Point, a démontré après l'enquête que les politiciens nyonso ya makasi soit ayebi tata naye, soit tata naye a nyokolaye, soit tata naye na mama naye bakabwana. Na livre wana alobi clairement qu'on réussit mieux en politique quand on a manqué de père ou qu'un père vous a manqué. Ronald Reagan na 11 ans tango a découvrir papa naye Jack Kwiti ya libela mwana bandaki kolokota tata naye na bakwiti depuis wana a comprenant que akoki ko konte na yete asala nzela na ye. Gerard Ford mwana ya Leslie Lynch King abandaka ko coopérer bilamba. Na 16 jours amenasa koboma mama na ye na mbeli mama na ye abali peintre moko boyende a Bokola Ford. Futur président ya États-Unis akoli en ignorant existence ya père biologique na ye pe secret wana ba révélaki ye yango na âge ya 17 ans. Alongola kombo ya tata na ye pe Gerard Ford kombo ya tata moboko linde a dirigeant nango États-Unis. Bill Clinton, 42e président ya États-Unis a yebi tata na yete. Voyageur e-commerce William Jefferson Blight a mis boma na mutuka 3 mois avant naissance na ye. Plus tard, maman na ye a bali Roger Clinton, un alcoolique balobi que le jeune Bill a bandaki ko bundana tata Roger. Na âge ya 15 ans a commis William Clinton pe Bill wana ezalaki surnom. Donc Bill Clinton aza mwana ya moto akufa pe tata moboko lina ye kwiti na kwiti. Jacques Chirac, fils unique, a témoigné yemoko que maman na ye abandaki ko kipe ba bêtise na yete. John Kennedy a yebaki ko tanga te kasi maman na ye Rose Kennedy abandaki ko mona ye déjà na ba allure ya bakonzi. Ce qui amène Émilie Lanaise ya ko confirmer que ba politique bazalaka pour la plupart bana plus ya ba maman na bango oyo ba bondelaka bango. Raymond Barre na 4 ans ya pamba amona ndenge bakanga tata na ye po basoupçonaki ye d'escroquerie. Mwana na ye a supporta ndenge bakanga tata na ye te kasi adoptaki combat politique na ye na probité morale. Par contre, Michel Ronsard ye papa na ye physicien aboyaki mwana asala politique tango akei komi kotisa na science politique basala 10 ans sans kosolola. Papa na ye alobi que politique ake koyekola, kokosa, koboma, na kopekisa batu basala mosala. Plus tard, tango akomi premier ministre, tata na ye alobi que mwana asali moins de bêtises que je m'imaginais. Jean-Luc Mélenchon, na 9 ans déjà, ba parents na ye ba divorcé. Na 11 ans, maman na ye a memi ye na mboka mususu. Tata na ye a initié ye na franc-maçon sima abimi amoni yango buzoba. Abengi yango affairisme bourgeois. Ténor ya front gauche nommé ministre na 48 ans. Abengi tata moboko linaye aya kotala biro na ye kasi tata ami kufeli. Henri Guénaud, conseiller ya Nicolas Sarkozy a yebi tata na yeti. Abokwama na mama na ye pe koko na ye ya mwasi. Député IMP a confirmé que bana oyo bayeba batata na bango baza na ba blessure secret. Laurent Rosquier na 1 an tata na ye akimi ndako. Député IMP abokwami na mama na ye pe ba débat sur homosexualité na parlement batu basantaka en na batata. Tosukisa na Nicolas Sarkozy mwana ya Paul Sarkozy oyo abandaki kolinga te. Tangu batunaki tata na Sarkozy nini ayoka na naissance ya Nicolas a répondu azali conclusion logique il y a une bonne nuit passée avec ma femme. Tango batuni yemoko Nicolas alobi
À part d'un père, je n'ai manqué de rien. Pour un journaliste, oyo asali ba recherche sur ba vie ya ba politicien, eza très intrigant, exceptionnellement mingi oyo ba réussir na ba carrière politique. Eza batu oyo ba souffra makasi pe bazali na carence affective. Bana oyo batata bazala te ezali tango ba mingi bazo sakana na jardin bango bazo jouer déjà rôle ya ba chef de famille pona batata na bango bazala toujours absent. Babandaki déjà koyekola ko diriger na bomwana. Affirmer lisusu ke bana wana ba réussisaka na politique parce que ba développaka ingratitude makasi ba kontaka kaka sur bango moko pe bazalaka kaka na ba ambition personnelle. Bazalaka convaincu ya kozala na nyonso ya mutu te. Bayenga bayebi ko trahir, ko écarter pe babosana ata osalisi ye. Donc facilement soki olingi o comprendre politicien luka oyeba histoire familiale na ye. Kinshasa eleki partout. Magazine a bino proposé bino actu Facebook o elakisaki bino mokolo ya mardi. Tobandi actu Facebook ya lelo na suspension ya participation ya opposition na dialogue Vital Kamerhe na groupe ya ba parti politique oyo baza na kati ya dialogue. Pourquoi? Parce que majorité alingi babanda na ba élection na ba local opposition côté na ye a trouvé yango mauvaise foi parce que ba estimé que ti baza na kati ya dialogue wana eza pon na ba retard ya organisation ya ba élection na seni bango ndenge ba finansaki yango te. Pona Vital Kamerhe toza na dialogue pona ko résoudre ba problème ya crise oyo biso nyonso tozo éviter mais totikeli majorité tombe à réfléchir surtout que avis na bango eza non négociable. Kutu edem kojo alobi que bazo sala déjà ba négociation pour Kamerhe na groupe na ye bazonga na dialogue. Emmanuel Ramazani Shadari alobi que opposition a sali technique ya komatisa ba enchère pour na ba convaincre mais majorité ya batu baza na dialogue baza pour un long glissement. Tokene na France pour na kota la publication ya tweet oyo François Hollande a salaki na 2012 avant Nicolas Sarkozy à Londres. Je ne pense pas que soit un président en fin mandat qui puisse trouver des solutions aux problèmes qu'il a créés depuis 5 ans. Azolobela Sarkozy kasi lelo ye moko a se retrouvé presque na même situation totale nanu ndenge akosuka. Tout ce qui sa actu Facebook ya lelo na ba photo mususu bato ba publiaka na Facebook ezalaka po baluka ba j'aime to eloko mususu. Na kati ya Benoît na Bilamba afandi na chasse ya mai ya wese ko diembela na ba fenêtre na kati ya brouette ba marié likolo ya nzete. Photo ya kia ina mwasi jour ya mariage. Photo likolo ya grille ya lopango. Mutu alali liboso ya ba fleur. Nako diembela. Facebook oyo nanu tomoni te po bikangela photo mwanza oyo batu bakomi nango nzambe kaka. Actu Facebook bokolanda. Actu Facebook ezobimisa bango nyonso kala mekala makasi. Kinshasa eleki partout. Mercredi 14 septembre, tolakisaki bino ndenge bakinois balobaki par rapport ya suspension ya participation ya ba opposant na dialogue. Kinshasa eleki partout ba membre ya opposition oyo bakotaki dialogue bauti ko suspendre participation na bango parce que ba membre ya majorité balingi to banana na ba élection locale kasi ba opposant bango balingi to banana na ba élection présidentielle yango sali que ba se retirer na dialogue yango to ko solola na ba kinois ba pesa biso ba point de vue na bango. Donc on a ba se retirer tout oyo ba faux opposant baza ba pouvoir tellement ba moni que peuple a timbeli bango allez ba passa ce échappatoire moi ça va se retirer to ebi ba jeune bino. Surtout dans un Vital Kamerhe. Avec nous, tu as dit beau ça, on a beau dialogue. Il y a un peu tout le monde qui comme on a beau dialogue, tout le dialogue est fou. Moi, il y a un beau ça côté. C'est un faux opposant. En 2006, il y a eu l'élection. 2011, élection. Bon, en 2016, on a eu solo. Ok, mais on a eu côté. Du point là, on a en tout cas na sepel mingi. Moi, na sepel même malgré oyo bakenda qui na tendance mususu. Quand même place baké ba réfléchir ba bino, so tout à peuple à souffrir. Alors que bimana bon point ngai na sepeli. Et ça rappelle que dit bas c'est décider bas doit décision.
eza te ke bobimi nsima mikolo bozongi lisusu te mpo na kobima na bango antuka na sepeli mingi. mpo na ngai basali malamu parceke bazongi kaka na sujet oyo baninga oyo ya liboso oyo baboyaki kokota eza mpe na bango mpe basali mpe malamu na place na bango. Selon ngai mpo tobima na kati ya mabe oyo eza na kati ya mboka na biso il faut tokende na maponami tokende na élection babimisa président ya sika. Raison ou pas ya kozonga nsima te ya kobanga te ya koloba ngo mpe te otengama olala oraisonne présidentielle. On pense que si on s'attendait que nous le Cameroun connaissait la opposition est comme qui divisée, il fallait qu'on s'attende que nous au bakota gité au bakoti ba finir na opinion parce que le Cameroun connaît une gaïa zalate. Élection au relais na moment oyo ba yo motalaka ba délai ndenge déjà to sto komi déjà presque oyo ba préparer on ndenge. Basi baye baki na bango ke non élection esali matin nyonso il faut que non ba meka un peu pour le kota par-ci par là pour que non élection esali matin bazo raison. Bon ba ça la transition hein. Mais na gouvernement oté. Pekisa bato ba vota ba on a IDPS ba kende parlement te ba kenda. Toko bunda na kati mena lelo solution mo zo mezate. Ba frère na biso opposition oyo ba lobi to kei to bunda na kati lelo ba claquer porte bazongi. Or soy bazalaki ini ba respecter ba préalable o baninga basengaka. Je crois lingeza la malamu bandeko na bango opposition babimi après ba ke dialogue po bango nyos ba politicien o yela bandeko na bango pe lobe ko yela bango constitution zo reconnaître na date tel makambo suki au lieu kutu ba peser population ke to banda na présidentielle po kuna musuto continuer ngo bango divergence côté na bukati deuxième mois lokola ka mususu balingi mboka ngote ka mususu balingi intérêt mboka donc vraiment tozo mona ba scénario oyo ba politicien bazo sala en tout cas mes chers frères tozo lembi yango bakinois bapesi ba point de vue na bango alors loko ya malamu oyo bino ba politicien na biso bokoki kosala en tout cas il faut kotala intérêt ya peuple en tout cas bosangana ki pona kosala dialogue wana pona intérêt ya population makamnoso oyo bozali koloba na kati ya dialogue wana il faut peuple nde a bénéficier nango alors il faut koyokana bosala eloko oyo population azali kosenga bino oyo population nde akozala bénéficiaire nango Kinshasa et l'équipe partout. Le même jeudi wana bakinois balobaki soki sur base ya critère nini bapona kanzonzi. Magazine Kenbe to ekosola na ba papa na ba maman ya ba tribu différents ba ebisa biso soki balingi babalisa mwana to problème moko eza na famille esengi ki nzonzi oyo bango baponaka e critère na ye il faut ezala ndenge nini to nzonzi wana il faut ezala kaka papa mokolo to pe ya jeune akoki kosala na ye nzonzi yango toyoka ba réponse na bango bolanda. Pour être kinzonzi, donc le sage, ça dépend. Puisque tu peux être jeune et tu es sage. On peut te déléguer. Tu vois, ce n'est pas seulement à cause d'âge que tu dois être kinzonzi. Tu vas prendre la tête d'un conseil, non. Nzonzi eza mutu oyo bokopona na famille, mutu ya bwanya, mutu ya mayele, mutu abongi oyo akoki kozala na complexe te pe oyo ayebi makambo ebele ya ekolo wana. Pona biso bakatange bapona mutu aza na qualité quoi. Pe mutu oyo aza vraiment dynamique. Par exemple, il faut ayeba masese. Tout d'abord masese. Akoloba en parabole à tout moment parce que baya ezaka lokwa ma concurrence hein bango pe bako memela bino mutu eleki oyo abino na force siko il faut oyo abino na a gagner ye wana nde vraiment mutu abongi kozala donc nzonzi na coutume soit na famille. Bon kinzonzi faut zala na mutu moko oyo aza déjà mukolo oyo aloba kitoko oyo kakoloba na likambo na miso bato basepeli nango pe il faut zala cool. Pour kinzonzi on a pour mutu aloba ngo ce n'est pas n'importe qui akoki ko vendre place batebele bazali po aloba likambo alors faza mutu moko aza mukolo participer pe déjà na ba makambo wana so nzonzi aza makasi en tout cas moi ba discuter ngo ezate peut-être côté wana o bango baye ko balela ou bien na ba matanga soki bango bazana bango oyo ke aza vraiment ke na ba makambo wana alobaka ako échouer se bino soki bino bokwe en tout cas bozasu na moment te ke boloba liboso na eboko kasuti nzonzi faza la mutoyo Azanzunju, en plus c'est clair, en plus c'est alobaka ebele.
po bakeso banopose ye so ayebi yango te okoka yango te epuis kodiskute na bango soki oyebi te babuki yo mpe kozwa eloko te de fois ezala moto oyo ayebi deja mosala ya kinzonzi alobaka mingi aza claire mpe nzunzu bapapa na bamama ya batribu différent bapesi critère nini oyo baponelaka nzonzi donc nzonzi partout na batribu nyonso bazwaka kaka motu ya critère moko c'est-à-dire motu wana il faut azala na maloba moko ya makasi et puis azala sage nzonzi mpe ezosenga nango kaka motu azala mpaka te ata motu soki aza na ye jeune mais soki aza na maloba oyo akoki koconvaincre famille mosusu wana mpe akweyisi bango donc ye wana nde akoki kosalaki nzonzi na libala to na makambo oyo ya famille esengaka les deux familles bavanda epo ayeba makambo ya malamu nde wana asengeli kozala nzonzi Kinshasa et l'équipe partout. Totikala kaka le même jeudi wana tosololaki na Orlingoma oyo azalaki deuxième personnalité ya groupe Sai alobaki ndenge babengani ye na kati ya groupe Polo groupe abengani Orlingoma po Orlingoma aye asola na ye po groupe ça sali 5 ans et la sur la TVT cop et comme trop publicité parce que publicité ndenge ezana eza groupe nyo sauté publicité za mo batu ndam parce que na monde alelo la publicité bato jouer ba figurant ba vivre ndenge mo te na bato ba jouer na ba rôle principal en état groupe ça c'est na bato ebelé na kati siko bana mai bazaki belé ba komi ko déclarer que chef parce que na groupe nezana ngaza lokola maman parce que ngane na mana gérer bango bazana makambo pete bakoyo loba pa na yo te balobi pa na nga na komisi maloba nga na komisi nde elukela nga problème ke président ndenge ni mais faut ozongisa biso luka so ta chaîne moko to bandoleka to zonga na visibilité o nga na sala mamba ba tete lelo te mais sikoto yo sala lelo te vie ya batu nyonso na za nini bon ça va lundi so to yeto to sala répétition te so comme ça président so to binge to sala répétition te po to na besoin to solo OK lundi ye to répéter te nga na kipana na kuta jino la wana na masala nga be quand to sala pa V12 to kuti ba prise awa bana ma eza boye talaka makambo balobi boye photo song la mambo nini lukula so te espace moko to bandoleka même ba sponsor ba sponsoriser ba publicité ba ko sponsoriser pe groupe eza gravité biso to leka yo ozo sala nanu makambo na ya publicité parce que la publicité biso to jouer loi ba figurant comprendre na lobi bongo ça va to kende réunion to koma na réunion oyo okolobate yé président aye na réunion na groupe abandi koloba o ba chef boza ben capable bona ba lobi makambo tu ya ko loba wana ils ont engagé na 5 paroles ba bo pia parole assistant le comité mobimba OK toujours après 2 semaines ba nous comité ba zongi nga ba zongi singati na bengi na téléphone oh na za tournage mona rappeler o na bengi oh na zabe non mona ke comment na mo benga mutako mo kima yo na ba appel boya place mo bo opesi mbote a ndi mana ba doute mo bo mais so yeza place mo bino vendre le ka parce que besoin so bana kitambo so la place mo do le ka monyo a opesi mbote et comme mais makambo de OK na mo juste wa parce qu'on a ça l'examen de code comprendre ate mutu so ka le mine jam mutu akoma peut-être ko luka atini maloba soki akozonga na groupe azonga acteur simple ozonga sa deuxième personnalité groupe acteur simple na problème nini a changer mon combo et na ça un coup d'état est-ce que lelo Orlingoma ko sala ça coup d'état on a sala ngo et puis coup d'état ba sala on a groupe tant mo ke loko mo mbongo mo eza on a to makambo eza na groupe eza il y a 5 ans et les gars publicité ça makambo na ye moko siko ba sala coup d'état na premier ministre ezaka ke mutu alimi na mutu otala ka ke mutu abundi trop mutu asali trop nazo mona nga ndenge na ko récompenser te ya ngona se créer na ba mamutu on a biso siko yo makambo ya tindika chakal tant ba pesa Orlingoma mutuka na sili mukili mombe yebi batu nyonso yebi garçon wana ba pesa ke mutuka même ko lo ba récupérer ngo ba benga mutuka te ba benga pe na ba mutuka ba benga pe médiateur ba benga mukili te a récupérer tant yo récompenser mutu et comme yangati alors na tambuli na mutuka nga na monike ni aza boye na betisa ngo boloko za car na meka déjà lo na tambuli na coopérer ngo bona zo la ona baksa ona somba RAV4 nde idée na nga laki bateki voiture nanga na ba papier ba décharge nango na zumbongo nanga nazo kende na sala faire nanga pona somba RAV4 parce que mutu fo évoluer ba peki le tokutani na kwa ya Lusambo parce que to bana kitambo tokutani na kwa Lusambo na kwa Lusambo na Dubai na entraîner ngam na bengi na ka presse afrini na BMW masala nga parti de corps aza anda okumba nini bien uta habite
notre ça cop moko boye notre coopérer voiture abi teke ngo abi ah ça li bien la réservabilité là na ngo mais là ça abi ngana ke payer BMW oyo ya Abubakar Liondo a teke la ngo mais na partie moko boye fana zo la moko na otanga ba produit ba tout fana zo mbongo moko na masolo moko boye mais yo le rose là on a pesa ngo na ko baxela mbongo mo likolo comme ça au pays car abengi même directeur na to déclare lu baba allo directeur moi na fin de mois zo mbongo kuna benga olingoma ngakutute pesa ngamba mon chef ngoma asala masolo na zumbongo na masa na ngate de ma trésor ndoba na zumbongo na compter ba billet ma akoti na kata ka ba démarrer ba ki a pebe BMW to na zongi ba ma imso to ya ka rétabité na teki on na sali affaire mon prise la moko et ma fin de mois na PK ah fallait pas est-ce qu'il me paye car on a sur pièce on doit habiter à ça les gars on a monté malam ngai pe na sali yango na mutema malamu par rapport yebe a récupérer pour lixer ça la mouvement maman na bani ko senga mbongo wana na bani ko senga mbongo wana une année 2 ans 3 ans patron hein na bani ko senga mbongo na bani ko senga mbongo na bani ko senga mbongo et comme jour musu to vana na ngwa suma ngai jino la soso pembe trésor kunyeki ndoba na Abubakar Liondo na ina tuni to vana bi ah prise mais là ngo petit sikoyo vous m'appelez attends oh yo senga na mbongo na ndenge ni oh yo na senga na ndenge ni mais là ça nga pa pesa nga pona sama oh ne va ko senga nga su mbongo te kara ngam na payang. Toujours le même vendredi, on a un magazine à Bino Saïla qui une réflexion pour la collection. Importance Oyo, un chargé de communication à Zalango, Pembeni un politicien. Ba politicien africain ba soufaka na problème ya gestion ya image et surtout na encadrement ya communication na Oyo etali ba speech na bango en public. Nyonso wana ezalaka occasionné par manque ya importance pe choix Oyo ba politicien ba salaka sur ba chargé ya communication. Alors qu'il revient à ce dernier masolo ya ko gérer communication ya politicien parce que yende aza qualifié à la matière pe ayebi ba technique ba canaux ba moyen pe surtout ya message natani il faut ko communiquer. Certainement na Oyo to remarquaka awa eza que ba monaka chargé ya communication pour ko réduire masolo na ye na coupage ya ba journaliste, une fonction importante mais ezalaka réduite na ba politicien à une fonction protocolaire. Déficit wana eutaka déjà na recrutement ya chargé ya communication Oyo tilelo azalaka confondi na masolo ya journaliste Oyo aza simple diffuseur et non concepteur. Yango wana beaucoup de politiciens bazalaka induit na erreur ya kokanisa que kolekisa message na TV eza ko résoudre makambo nyonso alors qu'il faut contenu pe message wana ezala na sens. Yango wana na bamikili Oyo tolukaka essence ya ba politicien na bango il faut koyeba que ezalaka nde résultat ya masolo Oyo ba chargé ya communication basala. Lelo tendance na monde eza clair poste ya chargé ya communication eza na maboko ya ba jeune Oyo baza na facilité ya ko manipuler ba réseaux sociaux contact physique et puis basant la capacité ya relooking ndeti lelo na États-Unis la candidate Hillary Clinton aza coaché na mutu Oyo aza de 35 ans a travaillé apparence physique ya Hillary Clinton tina dentition ya Hillary à 67 ans l'ex-première dame aza ko paraître netikaka jeune maman ya 35 ans pelelo aza ko frapper na ba campagne grâce ya masolo ya communication Oyo eza ko salama na jeune. Na France, lelo Oyo azako kumbe la communication ya François Hollande. Gaspard Ganzer, 38 ans, pour que Élysée a agir en public, il faut à se référer nae. Ange Kagame, conseillère à communication ya Paul Kagame, azakaka na 23 ans. Pour le candidat républicain Donald Trump, après qu'on limoge son directeur de campagne suite ya ba multiples scandales, a remplacé qui na Hop Hikes Oyo azakaka na 27 ans. Aye ko rajeunir esprit na manière ya ko communiquer na équipe ya Trump. Oyo ezakaka po elakisa combien il est important na ba politicien bazala entouré na ba professionnel ya communication non seulement pour na ko gérer image pour na ko éviter na ba politicien ba sortir raté ezo sala mabe na ba média topé na place publique.
soki oponi beau-frère, cousin, pire petit, topé journaliste pour na ko gérer communication na yo ndima pe bagaf na ba improvisation. Soki pe olingi ko fonctionner na ba mbiaka eza mabete ndima ke na ba réseaux sociaux ozala absent. Poye moko aza nanu na difficulté ya manipulation pe utilisation ya ba réseaux sociaux. Élection eza koya ba politicien soki boye ba kite KNB elobi mona mosika Kinshasa eleki partout. Samedi 17 septembre, tolakisaki bino répétition ya brigade Sarbati pe message au alansaki concernant producteur na ye. Et marché entre ngana et marché aza vient nga tsali vient nga et na lingaki problème za la tenga mon azongi ma vraiment sur na boko na taille chemin na maison toujours. Oui. Na donc en Brazil za pour 4-5 jours par rapport à voyage à Moulay na utaki 4-5 jours à travers même na place on zala na dans la facilité Congo Brazzaville mboka monga Kinshasa Brazzaville ya nimboka mosikena bana Kinshasa balobi tozali ba Nicole moko Congo Brazzaville balobi o alenya koma tozaka esika moko bokana zo katsa na ngana ozo sikoma ka mwana maboko ne ba okumbela ngonde esengeli. Merci Bozala qui est belé ya kolanda. Retrouve mon kolo alelo na présentaki bino. Otikala toujours connecté, branché, scotché na magazine bino Borokuta na bongo. Lundi avec Sarive Imamba, toujours na ba chaîne partenaire na biso Kinshasa et l'équipe partout. À travers la flamme par la com, devenons forts.